officielle. Ma grandeur TV officielle. Miel de soins à jaloux. Ah, tu as manifesté en haut déjà. Tu es une jalousie. Et ça y a une guerre d'esprit. La guerre d'esprit, on est dans la défense na yoka qui est pendenga lobby. Voilà. Que et bandagoya po souvent héritier bandago na ba guerre na wer ensemble. Sur YouTube. Ma grandeur. Yo bois qui prêtre au parrainé dadi. O benga père. Papa na yo po yebi ke ye formateur pe bana nende batu bino bana nende bwana makam. Maintenant nzembo mususu oke bois kaka jibe mokonza ba wenge. Ma grandeur TV officielle. Ko bois ka jibe piana me bois ke kaka jibe piana moto pamba papa chéri binadam eseli. Est-ce que mokonza ba wenge? Tango bois ka mokonza ba wenge. Non, combien donc ba de king? Est-ce que jibe kokoza na no mokonza wenge ya jibe kokoza mokonza ya maison mère. Ma grandeur TV officielle. Musicien JB baza ko babela ka malade ya buka buka muto akotele mazate muto akosala honneur na zate. Est-ce que orchestre bon ko le ka maison mère depuis quand yo motala maison mère ebimisa net mwana lokola héritier o mona bana maison mère ebota ebimisa Fabrigas to beaucoup to kotanga bakomba ba faire. Ma grandeur TV officielle. Miel bako yate po ba miel bazana top basilate. Héritier bakoyate bazana top basilate dede. Faire akoki ko parrainer bangote. Faire aza papa te. Faire aza papa te. Faire aza cette génération. Toboyi te que mona liboso remplacer papa na famille. Vous comprenez? Mais papa il faut ezalaka kufi pour yo remplacer. Papa il faut ezalaka faible pour yo remplacer. Papa zobi na makasi bongo aza na bomoy. Au lieu il y a une idée, on vient avec l'idée. Voilà. Papa, voici mon idée. Je voulais faire ceci, cela, boye boye. Yo parrainé en go, maintenant on financer. Voilà. Ce que Monique Ozana là. Ma grandeur TV officielle. Maintenant yo zo lingo financer. Quand tu fais, ba problème ina lukit. Et simba, nzambe tozo sengande. Nzambe vraiment ye moko akota makambo yango. Po soki makambo esimbite. Ba guerre boluka bochata ya mike na fali esilia. Akundoli nde ba problème na ba sele baza lokola ba demi fou. Po musique ezala monde ba demi fou. Yango na oyebi soki eza monde à part bato bakufa. Et n'oubliez pas de s'abonner sur ma grandeur TV officielle pour s'abonner massivement. Yanga Iwabino Orfika et ma grandeur à l'éla bino fort. La dynamique bébé Nyarkos. Sans toi, voici ça m'intéresse que Nakokoma Yemela. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez me capter. C'est votre humble servante Orfika Yembe. Autrement dit, maman ba grandeur, Lady Gaga de la presse, Nalinga Ming Bobo Axelanga, bébé Nyarkos Pokomboana, Nabi que ça la plaisir na banda. Descendante de Stervos Nyarkos, Salamoki non Nelingi. Zoro libo kamona nenga komboana, kamora karatina suka. Donc voilà dans mon émission découverte. Ndekana memela rabino d'actualité na mbelino pakalingomba toye bae na émission au sokaza porte-parole sokaza manager ceux qui azana ni orchestre il y a miel de son. Donc voilà, je profite à saluer à Mathieu Dolvier Nanga Bogara, il y a Willy Moucheni code mondial. Pourquoi pas aussi à tête Tendai Maboko Banque, Katika Mbe Patika Mbe depuis l'Angola. Je suis avec Pakalingomba. Tout sur la nyonso, sauf rien. Mais je m'arrête au Lingato Banda vraiment. To bano na source na sika ongai Orfika Mbe na yebae na la team Wata jusqu'à nos jours n'enga comme na miel de son. C'était par quelle occasion ou à Koutenena miel de son? C'était par quelle occasion à Longwa qui n'a orchestre et à la team Wata. Tu voyez on a émission. Donc restez branchés et commentez, likez, partagez et ça la biso bien. Pour y ça la bisoto améliorer Moussala. Donc voilà, je profite aussi à saluer Émilie Boumou, Ricardo Badivé, ingénieur Valdano Kawasa, toujours présent. Je fais appel à Pakalingomba que je dis
N'habitez que je dis bisous, un gros bisou. Nanenga ba brada. Yo le musuka solo ne bendio. O kata moi solo menzo ka ifage suka ka nanenga ya agi ya mesure de barrière. Voilà. Ouais. Mais biso to ba na nzambe to banga ngote hein. Nabi que tala ko to ba faire évacuer, comment dirais-je? Bonjour d'abord. Bonjour. Nanenge ba faire kozongisa ba vaccin mususu po et comme okende. Na ba date d'expiration pour Congolais oye ba kutu teke malade wana ezala. Eza bien na biso. Bambote belé na balandi tout ya chaîne na bino oyo. Ma grandeur télévision officielle. Voilà. Bambote na bino to bo liker, bo s'abonner massivement ndenge balobaka po na zongi. Ancêtre vivant. To vanda siko to sola. To sola opena arriver na yo siko na net po na moni oye pe na vitesse moko boye. Vitesse net ya. Omo bangisa biso parali. Ndenge tout le monde a promotion sur salle la miel de son. Pour moi non ça là on a orchestre musuto les gars. Non on a bandé logo té car pour moi conférence de presse wana. J'ai encore rien fait. Non on a banjo boosté té. Non on a continué ligne té. Oza la deuxième personne on a PC lisusu chance ya kozala ensemble pour l'interview. Voilà, merci beaucoup. Pour na ndenge naza déjà na papa chef. Na ndenge vitesse. Donc voilà bon. Pakalingomba to banda vraiment na question o erosala biso tout. To yebayo lisusu qu'est-ce qu'il a fait ya kolongwa la team wata ya kokende pas miel de sang hein olonge pas la team wata pour la team wata mikolo yonde makambo so olonge la team wata ke pas miel de sang la team wata mikolo kaka nde makambo seke daga makambo te la team wata libanga déjà depuis banda ko salama biso ozalaki et salama déjà libanga voilà eza groupe eza stable. Et il peut y avoir des petites erreurs, mésententes, mais le groupe est dans le fanda. Voilà. Le bas qui dit que n'est bimaki et bimaki moi on dirait froid. Mais si koyo et comme au kota. Sur fandi pour les koyo qui peut mi-ange mi-démon et comme au kota. Kolobate que la team wata si koyo nde libanga te. Na longwa ngoku to eza libanga kaka. Na longwe nanga. Pour nga azali na besoin na yebi ke za libanga. Comprendre na yebi ke za libanga mais na longwe. Olongwe point. Na tan wana esprit o egida kanga. Oyo esprit nange gida kanga. Dis ba esprit nini pour ba esprit c'est bien. Il y a millions d'esprits yo koko saisir angote. En plus esprit déjà comme bena. Kasi esprit o esala rakete. Esprit o esala rakete motu. Asilika amona makamoko na forme na ye ke na sepelité. Et bobi ba esprit ane ezala. Ki bo moto penza. Na longwe nanga. Comprendre? Yango yaki na longwa kinga moko na longwe nanga. Nepe na ye pa miel ezate po na longwe la team na été na longwe la team na ye pa miel ba monte na longwa ki la team na sali new style na ba petit. Voilà. Toke place toke et souki place ekoko suka. Voilà. Et sali tanango actualité nango to komi na kwe moko esimbi te. Loko esimbi nango te. Moto na mutatali kazo diriger vinae. Voilà. Pour mon moto na mutako mozonga na tanaye. Osola. O azongi. Okopwana. Ngai pe na koko ozonga. Nazali pe na ba démarche to banda ko sola pe po na mokonzi mboka déjà c'est bon to solo la rapport ngana ko tala tuté. Mokonzi mboka riti wata. Ngana ko tala tuté. Ngana otalaka o na osola na mokonzi mboka c'est tout. Voilà. O bureau o nini po bureau ne lobani. Ce mokonzi mboka obi etikali ata bureau boloki bofandi. Na ko tala pe ndenge na longwaki. Ce no bina zongwa na pouvoir ancestral na vitesse. Na kozonga bien, na koyana imposement, na koyana makambutu. Ah, ezala palin. Na ko raisonner ka reza chez biso.
lokola deja nalongwaki natika na bafrère na nga kaka bien na évolue arrière mpo ezala bien mpo ezala na contre esprit tomoni bakoboma mpe mpo nga naza na makambo na nga vouloir ou pas soki na ye nakotika yango te nakoya nango mpo napesa yango nakopesa yango moto oyo nga naosala na ye pouvoir na nga tu bokasité na nga tu il faut nalatisa yango oyo aza lokola patron na nga direct yoka nga oyo aza lokola patron na nga direct ou collaborateur na nga supérieur comprendre napesi ye pouvoir na nga ye il faut azala image il faut nakomise na sommet mpo nga na ya koya na se ocomprendre makambo eza nango kaka bongo toyaka na polémique te j'ai déjà beaucoup parlé na makambo ya kolongwa osali boye na héritier c'est un frère totikaka makambo wana toyaka sikoyo mpo tokobanda osola no kaka makambo ya préambile awa ezwi mpe temps émission mpe esili ezala mpe kaka kitoko mpo bato baza na bango na besoin te ke bayoka te lobela miel lobela zaiko tofanda tondire siège ekoma kaka héritier te déjà averti yango wana na émission oza na plein de questions musique ezotambola bien te bato bazoswana bazokanga bajournaliste okokotuna nga baquestion plusieurs questions na korépondre au mieux ke tofanda ondire na héritier te tofanda héritier tosolola nabaki tobandi première question na nga na wana mpo na korafraîchir bato mémoire mpo osali mwa mikolo ebele oleka te ngai naza elongi ya wata ata naza epa miel bato bandomona kaka wata na ndeni parce que yo komi da pa miel mpona nini sikoyo nayebi so j'ai passé temps ebele ya vie na nga na héritier même miel ayebi nga na héritier nga sikoyo naza vrai soki naza na miel nakoya na makambo ya bawata te eza te lokola nazalaki na wata kala nakoko trahir miel non jamais soki nazonga epa wata nde nazongi nasolaka direct na wata nga moo nayebisaki oyo nga nakokolinga un peu de conseil mpo mpe na diske prêtre tala boye kokende yango boye sala boye ezalaka c'est tout nga mpe moto na informaki ye ke la pulga koyoka ngo na mato ya motu te eyoka ngo shenga moko namoni nayebi ke soki nakozonga soki mpe eza ke oyo bato boye nakozonga mais moi on se sentait que négligé na retour na yo parce que tu oke pas miel de so sentait que nde utolobake pouvoir ozalaki nango na ntango ozongi au perdre confiance per héritier puis na bureau héritier perdre confiance te yebaka vie soki moto amayele aza moto amayele akoki ko rejeter protection na sentiment te héritier dérange tout le temps chez Weranson yoku toyebi te nga nde nayebi makambo na oyebi so adérangea na forme nyonso mais lokola azalaki super important Weranson ayaki koécarte te oyebi combien de temps nga kutu nake bangola nde naye koyoka Weranson tellement l'air mosusu eleki ma esopani aye kobimisa mbata perdre ke nakebeta na mbata wana eza infraction mbata wana eza boloko mbata wana eza makambo tu mais lokola wata ayebi ke oyo père atiki yango kaka na ndenge wana azongi kutu lisusu mpo na koboma moto mpo ezalaki kaka na tante okomprendre toloba te ke o boye te moto ya important ngai nde naza boye koloba na nga te ke okomaki négligé osesantaki déjà négligé bon nayebi te soki na ide na bango nga kosentir négligé ke bakonéglige nga est-ce que nanu neti nga onéglige nga na forme ni mpo naza bosser banéglige bosser te banéglige bosser te il faut koyeba nde mesure barrière nini okoki kocollaborer na moto otalaka ye déjà lokola boye lokola aza bosser ye il faut boye soki oza na mayele par rapport à mosala na yo bacondition nini oyo yo oimposeki pa héritier watanabe oyo azalaki incapable ya kosatisfaire yango oyo esali ke oyo ya pa miel de son héritier
eza makambo ya sentiment te eza makambo te ya obligation eza makambo te ya baobligation banini napesaki non héritier c'est un frère na bénéficiaire déjà Voilà. na relation na makambo ebele na bénéficiaire so eza kokabwana eza na makambo mosusu nga nde nasepelaki te nalongwa epai héritier te mpo moka te eza te nalongwa mpo na makambo moko boye nga nasepela ye na nga pe te eza nango besoin te nao toyebi biso déjà awa tosolola na biso makambo ya préambile. Ouais. Qu'est-ce qui a fait que par quelle occasion okutana na miel de son? Miel de son nazalaka na ye déjà. Ntango ozali dans la team moi tozapela miel de son. Ti na la team nakendaka pe pa miel ko naketala ko. Oh. Menga na oyebi soki naza na nga vrai. Ça fait aussi longtemps bana mai bando yoka na te ba mi bale. Eza ba guerre d'esprit. Eza normal. Baza bana mai bazobunda guerre d'esprit na yebi peke moto otchela moto poison azate. Nga pe na yebi bagaro ba obunda. Na yebi peke moto o gagner le musu ye. Na yebi peke le musu o nda o gagner. Na yebi peke le musu e ke match nini. Nga nde na yebi. O comprendre? Nga naza na nga moto te naza chez Wata. Non, qui n'est pas fabriqué, c'était. Té, nakokende. Oh, mais ma frère n'angati. Voilà. Si on a que bayambaka ngapé bien, ba respecta ngapé tant que grand frère. Et bon, au plus ça bon on a kendete. Naza une obligation ya droit à respect ou en mutuel. C'est ça. Que baza ba frère. On comprend. Koloba kututé net et pas miel boeza makambo yo. Il faut nalobela, il faut nasala boulot jusqu'à présent. Non na servir miel tendé na serva et pas héritier. Yango sko biso nde presto yeto yeko kosola na yo. Ouais. Yango na baina no oyaka pa miel e bana ndeni artiste nga na moyo na longwe kuna na yeko to yo. Déjà na tamoko na zaka na ya Watape. Nazaki na ngaka na miel. Yo moto ko tanga o kama kana kota Wata. Yo siko ngane na obete o lisolo. Tango tuninga. Et voilà ce que comme réponse nanga. Maintenant yo zo tout nanga question sur Wata. C'est que nous allons répondre au cas na kombo Wata. Yoka. Tango tuninga e komi ndenge nini bokutana na miel. Voilà. Nangis qu'on a répondre yo. Merci beaucoup. OK, j'attends là. Que tango nazala ki peta moko na Wata. Et simbaki nango pete boyeta. Nazaki nanga na miel. Na soli na miel makamu na biso toke loka. Makambutu na miel na voyager nazaki na miel na ke bangola nazaki na miel miel aye bangola nazaki na ye Wata pe aza na ba petit frère na nga propre ya ndako Wata zaka na bango po zaka pe na ba grand frère na nga ti lelo po za palin voilà mais nazaki na nga na miel donc na ye komona pe ke makambo ezosenga ke na loka na de son na hésitaki te na lokaki na des sons pour na vitesse pour na yebi ke des sons nde makambo à part makambo su o bato baomona me nga na yebi ke artiste akoprotege nga par rapport à travail savoir na ye appel na ye kope kocollabore na ye kondimango kobanga te eza bien na bato ebele bakobanga. Voilà. Na bato belé bako pesa confiance wana te oreille musicale donc c'est que ti OK au ndimi ko travailler na miel de son c'est que ba savoir ezali wana eza par rapport nano ya boulondule que mutu lokola de son a peso chance a bengi yo abi papa na peso chance yo zala comment dirais-je Bayati Lukwebo. Vous comprenez? Voilà. Mon bien senti ce que yo nga. Bazolo bagayo Bayati Lukwebo. Créer le biso gouvernement et union ba bengela biso. Siko na bandi travail. Voilà. Informateur. Yango nazo pesa mbela na batu balingi koyemba. Que ozana boulot no efanda na palin oza bon chanteur oyebi kobina kitoko oza pembe a eza na encadrement éducation tokolaki so pe na nzela nzambe
Oh. Viens. Ozobina mokendaka prai éducation makambo. Maman. Toko encadrer yo na ndenge bongeli. Orientation moko ya bien. Moi si olingi kobina to bengi yo to sali appel na yo yaka. Grand chanteur oyembaka plus que tozoluka ba chanteur oyo leader azoyemba na chanteur yemo leader o sentir que te fan te o sentir que misto na oyemba na e collègue oyo so na sali faut pas ko lianga ba chanteur tozo sala appel boya pour makambo ya bien ya kitoko e bandi omoni kozala na mutu moko azo pousser yo oza fort mozo boyo bima na terrain po otala ke bagaro na obundango nga moko batu ya appui ya fort na terrain bazate Lingomba zala informateur Lingomba zala informateur créer lengai ndenge nini tokoyeba kosala gouvernement ya union sacrée. Les abeilles. Les abeilles. Ouais. Tango miel de so bande ko préparer album ne préambule. Il peut bande ko assister na ba tournage ba clip, na ba séance ba studio zalaki. Bon, nazalaki te wana ko tule musupe nazala na l'autre côté na palais pour tout ça la boulot. Voilà. Il est en ça boulot nazo sala. Ngana zui kaka pel mbela ke yaka yako solo la na ye. Si bando sa be mission so batuni makambo par exemple ya héritier Watanabe abanda opéter ba plomb. Batuni ko makambo héritier te désolé. Bo betela ma sola mwana maité. Et tant que yosko koti po Misaela kiti bon na so ba mission abanda ko sala yo Misaela kiti. Tant que yo oye na bureau kuti daba émission mo classé déjà na héritier que miel de son héritier ba yo kana até. Et tant que Pakalingomba, oui Pakalingomba comme on a déjà fait sa message à ma casse de bateau ba la biche tant que Pakalingomba. Lingomba li no format entre les deux bana maiwana. O luki pe to luki guerre. Ngai ko luka guerre nengo zolo ba wana. Guerre oyo ngana linga keza ba guerre ba bagarre d'esprit. Et ça ba vraie guerre. Que moi na mai ba bagarre d'esprit. Voilà. Mais tous ensemble. Ba guerre o batu baloba mususu wana eskizenga. Ba guerre o batu baloba mususu wana biso linga ngote. Ba bagarre wana eza ba bagarre. Oyo ba bagarre. Eza ba bagarre o biso to yebi. Ba mission ko boudé Eva muninga eza da mabe. Te ko boudé Eva yaka nango. Kokoko boya no wana eza yo. Oza mutu. Soko sepeli no to boyi no lingo ignorer na yo. Oko ignorer. So ipo bondima okondima eza na batama moso mutu moso abona ye mais eloko pesa nango bien mais abona ye yo oseseni abonika ko siko ba bagarre oyo zolo baler mosusu ke mutu azui rai gauche wana il faut ka ba giga samus monde entier yebi eza makambo localité ke abeti yo soin ozokite plainte ete mais au poli bien wana il faut ka samusu. Voilà. Bato tout bayebi monde entier. Vous comprenez? Voilà. Si vous biso to bato bagarre d'esprit. Bagarre d'esprit makambo na biso. Rien à dire. Bagarre d'esprit ça bien. Mais ngana zampaka naza mutu oyo ya kimia, miel de son, aza na problème, aza rappel na problème moko te. O ngana yebi, po ngana za mutu akati. Te mikolo nde loba abomi moto po na yokaki la conférence de presse yoko tozakinga yokaki la conférence de presse andimi concert à Showbiz héritier Watanabe donc c'est que mon grande koufi te mais au moni o loko e monani da na miso bato miel de son za jaloux te te manifestar ngo déjà te wana za ki jalousie te ezalaki ka ba guerre d'esprit wana ba naoya na défense na ye na yokaki ye pe ndenga lobi. Voilà. Que et bandako ya po souvent héritier bandako na ba guerre na wer en sort. Voilà. On comprend? Il y a ngo ba guerre d'esprit wana bandako ya. Voilà. Mais tango amonique na matanga. Ya mère wataye ayambi ntone
ntango tio nazongi place azalaki na deson ou abengaki ye ke omoni frère na yo boye ça va eza mpe message ke le roi de la forêt ntango abi ke boye ça va eza mpe kolobaka miel yo mpe ifo otia na se mpo aza deja na palin eza bino mibale nde natielaka esprit bato natikalaki na bango yake ofaire égola aza nolobaka bato atikalaki na bango eza miel de son héritier ofaire égola jésus seigneur azalaki chef na bango nyonso problème na bino eza kaka olingi kaka ozala kaka na polémique nazolobela maison mère faire alongwa kala ntango maison mère eza ntango bamoni wata mbala moko baomona miel de son à côté na katikati we ranson ntango bafere baza te okomprendre fere mpona nini émission ata kombwa moto elingaki ekota te bino bokotisaka yango kaka tekoti par rapport ke obike weraso te moni bato batala biso te naza na besoin ezanga na sista mwa question nanga komelisanga mpe mate paralinga ona ebi koloba mingi bato batala biso yo olobi ke weraso nakomi kotia espoir na miel de son na héritier Watanabe aussi longtemps bana baza ebele yango nazongisi yo sikoyo ke faire égola soki balobi bazotia espoir moto akotia espoir eka epa motu na ye oyebi ke ti lelo fere nanu asukoli vraiment kaka te barelation na ye meilleur na le roi de la forêt nga oyo nafandi awa oyebi teke nalobaka wenge ekufa esila nalobaka yango me kasi oyebi mpo nini nalobaka wenge esila mpo na veka basuccès ya wenge nga namona yango ka palais du peuple cheu tina pire na banzete kote batonga nini wana ya bagradin wana ya nini ya nini ya batribune wana ya badefile comprendre nage mama tika na yo ndenge tofandi mokili eza ya nzambe temps eza ya nzambe soki na biso ke weranso natikalaki na confiance ya miel de son na héritier eza mpe vrai biso tokosaka te nazoya mpe na polémique te mais tomoni héritier Watanabe bayaki na album na ye malgré tout première ayaki te deuxième aye nango mais tosatandaki mpe tomona miel de son aya mpe na préambile baweranson igwe de la forêt yango ça peut bien disque neno ebimi officiellement te mais bosali da conférence de presse officieusement oui eza na ligne bato bazoyoka ngo Gary Wele mon vieux je te salue bato bazoyoka ngo eza na ligne makambo nyonso tu kimia propre vous comprenez voilà nzembo Gary nanu mpe na bandi promotion nango te po il faut na causer na ye na kobanda promotion nango ye moko mpo osentir ke ezwi escalier mpo toza nga na ye boloba na ye bolobela boye nayebi stratégie nini nakota na terrain na kozonga nayebi ke je eza kitoko babelle mélodie eza na kati ya préambile eza na banzembo ya balabala eza na maloba oyo soki basi bayoki ke ndenge miata azoyembela basi ndenge azoteya mibali na banzembo baokufa mais bazomemela bango yango te eza lokola biliard atolambi yango ndenge nini ifo luka ndenge nini omemela yango bato mpo bameka sauce bakangama comprendre mosala sikoyo nga na ye kaka mpo ya kosala yango wana na kocreye gouvernement nakotisi bango na terrain neti awa toa na base officielle ngwaka soki nafandi awa ozomona babiere ya mboka Mobutu Prince Fashion ntango osukisa na fashion bakobanda oluka bato ya bafashion Mobutu Kukungbendu Prince Mobutu Kukungbendu bilamba ntango ozomone na mopanzi ozomona leon etambe ya baleon ya molai 1m80 atulaka te etambe leon mwindu relax awa tu nazalaka na bango to awa eza base complet
Ah, base complète tokutanaka na ba maître Gege moto pela awa tokutanaka na base na ngwaka. Voilà. Nga naza lingomba paka, naza complexité. Voilà. Naza rapé faiblité pour na banga rivalité. Voilà. Te. Nga so eza guerre d'esprit na koya. Mais so ekomi bitumba ya ba morote ya on a ebisa ko no benga maître Giga kaka. Pour nga nazaka na nga pe ka La musique eza photo sur la musique. Donc voilà, maintenant parlons actualité où il y a suscité buzz makasi na net par rapport à instrument musical, application musicale, autotune. Ya autotune ya banano. Kasi on a une question yo ka question nanga. Est-ce que miel de son pe na kata studio, l'album auto c'est là au préambule. A sali ba autotune na kati kuna. Bon, biso tona pour ça to ka artiste sur scène ba yemba naturel. Ya autotune to yeba 2000 belara déjà miel de son pe. L'album préambule to retrouver ba voix moko bo compliqué comme autotune. Oui, puis il y a une option créer un effet musical. Voilà. Il y a une table, il y a une radio, il y a un téléphone, une imitation de voix. Yo zolo banayo et traduire les mots et salonine. Voilà. Tout fan na ba petite erreur te. Nzamba zate. Tout homme est faillible. Tout homme est faillible. Voilà. Et le banango engi la miel. Seigneur, mon Seigneur. Makambu oyo na solo la ki yango ke tipe bicha ebisinga e. De bef ebisinga e antidote. Ya Romi. Que pas qu'à tout homme est faillible. Motuto ya kana berère, motuto comme rappé faible air moko. Voilà. Ba auto la sanga vidéo moya prêtre Zedou. Yango wana nazoya alembi. Mais erreur moke ya maloba wana to ya nini balobi keza instrument ya musique. Eza option oyo efandaka na kati ya instrument électronique moko boye ata na mixeur pe kokoya. Ba otalaka piste no ba balancer we bendio. Voilà. Et yaka nango. Batu bako oyemba nango. Yeza teke yonde vo ekomi bongo. Depuis vana ata na ba concert na banini ata na ba bar. Ezaka nango. Voilà. Eza makambo te ko kende pe na ba polémique moko boye. Est-ce que fallait koko ça l'erreur te? Mais il y a le bac qui est sur scène. Sur scène est bêtisé par rapport à concert à Betaraye. Yoka yokanga. Les mususu mabeka siango ba mona ke batala na raté. Nzoka soka tala concert à faire wana anga mona ke mona mai déjà yemba. C'est ça. Soka tala pe ba concert à batu mususu ya bakalata ya bagato bani innocente. Bino oshitande. To sola na masolo oyo ya bafere bafali toboyi succès innocente. Voilà. Mais to fan na nano na ba grand ba miel vérité bafali bafere ba tour ya vérité ya banani ya ba innocent ekoya. Mais asa déjà zo beta ba mikolo belé o eza ke ba obenga eba ba benge pe akwande te o batutu ba yebi parce que miel yoka par exemple maman toujours soit noté yo ye ponga na pese la yo na sala na ba analyse so na lo ba ko so ni sakanga te popotola nga parole te so penalty solo là bacha innocent vraiment bando beta live beta. Est-ce que non, la musique ou à est-ce que la musique à Robert? Ola moki na 12h, oye biro na 13h, tala baninga bata wana nde musique. Azana ndenge moko soki fete komi ndenge bakonzi babina bakomo kende. Autant bakonzi bafanda na ba veste azaka na besoin bang bang bina no soki na no fina souci. Koka mwateza ga moto. Chango na moko kolia manga na kati. Bana posa douceur. Bazana besoin douceur. Mwana oyela ebemba bolingo bazana besoin bayoka ebemba bolingo. Osundola na motema. Ekomo pola necropole ko kundango ezate. Voilà.
baza na besoin bayoka barumba ezoloba bongo olobaki na ngai okende koluka mosala nde ebengi yo papa yo kozonga nzoka yokende mpe ozonga obala mpe obota papa obombela ngai nandimi na bokolata bana patience na fidélité un jour ekofuta ngai kasi fidélité futinge eloko te zero bato baa na besoin te bayoka na ba 12h 13h baza na besoin bafanda awa baza na besoin bafanda omona vie Léon Kongo atelemi omona le sénateur Bahati Lukwebo excellence atelemi omona maître Rémi Mukasa atelemi omoni pe maître Alain Malebo kwa la cravate kekele atelemi omoni pe couple ya Lingomba Mpaka na madame Harmonie Ngendi bakotelema pièce ebetami kekele mais tant tokomotelema tobima tolongwa na fete babengi bainocent baya po akobeta biloko wana bato bakobina makasi ekosala bien aza jeune frère azobinisa nde bato azosala miziki te wana analyse moko kitoko mais azosala sebeni te obeta biloko bagymnastique ata gymnastique te okobina ngo peta na malembe mais mon boulot eza bien ezobeta asala boulot na ye kasi yango na eza mpe barumba te wana rumba mama yo osakana na rumba oyebi barumba boni ebetaka esuki nango kaka na bandako bato basala yango bango moko ekomi ata na litoi ya motu te na kwe moko boye mais oui il faut tunaka bapeti na nga bajunior mbula bakoyebisa yo balevite la miel bakoyebisa yo ke miziki eza nango bongo te soko fandi otali otuni prêtre futur commissaire des zones Océan Diallo un bon tonton un bon yaya moto aza na vision ya kobongisa ngalema Océan Diallo oyebi mpo nini tozongi na bacommissaire des zones mpo na ntango ya bacommissaire des zones bosoto ezalaki te mais ntango toye na ntango ya babourgmestre bamo français ondire ya makasi wana mais soki nayebi soki oyebi ke bato ya bacravate bato baotanga na bakampa baista banani bato baoboma mboka mpo ti batangi classe ti basilisi classe ti bakoma oluka mosala baluka mbongo te baye koluka mbongo na bapolitike eske ntango azokoma bongo aotala pasi semele esilaki Voilà, Paka Lingomba Solo là. Qu'est-ce que tu peux dire na jeune sœur na biso oyo bon. Moi ndeko na biso oyo ba uta ko kanga. Pas artiste na mission mo X na bo tanga ba kombo batu. Awa tanga ozana Lingomba. Na fallait bika ko kangisa mutu te. Place ngana za. Ona zo biso. Aza masa ngana ba million na belé ba wera so ba finga ba kangisa ba batu. Na ba baza ba esprit faible ata fali ndengo kangisa batu aza esprit faible. Mais oui, est-ce qu'il y a ko kangisa mutu? Ye mbongo bozwa neza ba cotisation ya ba peuple. Musicien azalaka akokozala na ba bongo te. Musicien azaloko la papa au milieu du village. Papa de la nation. Azabongo. Ata mutu moko boya kei na ba manière oui c'est vrai bino pe ba chroniqueuse banani ba journaliste to benga bino na forme tout bolingi moko bo abizaka fort mais bien si okoki ko banda ko loba makambo mutu zotala te ko zokota tina ba vie privée c'est ça le problème mutu zobeta masolo ne wana zane pe master note biso tozo na mwa ba accès wana nzamba sala grâce po ba fali wana tokoli na bango avato biso toto yebana boy berité wana tokoli na bango te soka lobi bongo te mitalie posenga pe na bina boya na koboya nga na za musicien ye pe fali ayebi ke jo o azolo boy abeta na bawenge aza frère nanga na respectaka ye na komenaka na ye pe na benga ke pe ponga na saka fort
ya kobongisa ata soki eloko moko boye ezalaki nayebi ke ezalaki nango makambo normal na kobongisa na nga eza baconseil madame na nga nge nziki nkani apesaka nga monia ke papa yo ifo boye biso toza bachrétien toyebi comment pardonner les gens. Est-ce que kokangisa moto eza solution? Yo ebi wata combien de personnes batuba ye moko ko gérer yo? Est-ce que fallait bi tricage te po ba bambola nana wana bien ba beti e soin moto pa yebi nani te soki petit na biso nani moi c'est Diego ba ko betoko po ye na monde batuba kufa musique za lokola monde ba mort. Oui nandeni eza monde ba mort. Vie oyo emenamaka na musique eza vie oyo emenamaka place bato bakufa po makambo ya musicien basalaka existaka te. C'est ça. Là tu as raison. On comprend? C'est ça que papa na maman na ndako bakosala babilo kana te. Papa ko bima torsi na balaba na yo kanga na yebiso po babeta saratola na ndenge na biso ya 12 kutu te ya idéologie. Ya 12 awenge. 12 awenge te po soki baye na 12 bayolo ba 12 awenge yango moni na kombo ngo 12 reverse po batu batikali osale nango basaleli yango bien te baye ko reverse yango batu mbamo baye ko comprendre que ezalaka ba jeune na bango nzoka ba jango ebanda kala yango ebengana ka Adolphe batinda babindombe po ebengana Adolphe yango batinda nani po ebengana nani yango batindaka bo yango esalaka ebanda kala yango beta brigade te ya brigade pe ka eza ba guerre d'esprit ba 12 kutu te ba guerre d'esprit yango mema Minerval na wenge muzika maison mère te wana kutuka tango makambo ekomo kufa ekomi ka musicien omoni eloko eboma wenge yango wana Comment zoa œuvre d'esprit, on ne paye pas l'argent. Pour yo recruter des musiciens, comment yo koki ko futisa motoazo ya ko apporter le yo un plus ya œuvre d'esprit na ye yo zui gain ya mbongo. Ozui mbongo ya ye. Siko yo eza okola asombit. Yo zoteka o yo zali okomi koteka ngo deja tango ozoteka ata ozoteka biloko na boutique tango ozoteka bongo omonaka marchandise osila tango obanda osala oluka okende osomba obanda tango sombi oye nango yo katondire bato bakobanda oya kaka kosombaka bongo nzoka ezokende na kosila bato moko gu ya makambo yango esali nini ekufi ekufi papa d'ailleurs quand on a wengango ezara sous ampleur te yango ba yupi ye bazuna bango ba place mama musique ezata musique eza mopepe tango ba petit na biso ya libanda ba west banani ba nigérien bazui vitesse siager bazui vitesse tango na je ya nini ba RLB ba hip hop ba rap bazongo na banini mbala moko biso tokotikala te po source ya musique na monde entier c'est du Congo. Voilà. Au Congo nde place source ya musique ya monde efandi okomona kaka tant toye na makambo wana siko tokobimisela bango petit innocent tolobi siko ga bino bokanisi lokola bokimi koto oyo bokokoka biso bakongolais tobimiseli yo petit innocent. Voilà. Totali mukapandi omona tobimiseli yo wakanga basuki na simawa baswana pena o pa tobimisa na kofi omona pe fabulos na ndenga vitesse. Voilà. Comprendre? Na ndenga je na ndenga vitesse nga naza na nga mutu oyo soki na ye mpona solola na solola raferi okopwana attendez to sa émission boye insulte ezalaka te entake epaka lingomba nayebi je nayebi je nayebi makambo tu na ndenge ya vitesse ndenge ezalaka soki nayebi so oke ata brigade ye moko amitikaki amitiki ndeni pouvoir d'achat yo okomi komisalela yo moko te oza na banzela no akokende mais soki wota obi yaka tokende boye oye
toke mongalie matoke bakomi déjà kogere yo okolongwa force ata yo za prêtre ndenge nini mais chaque jour oyaka odame chez biso chaque jour oyaka odame chez biso chaque obandomema bana mwana kolela pe omemi mama pe azosukola mais okosala makambo wana na vitesse valeur baprotégeaka yango valeur baprotégeaka yango en plus komisala meza pasi toza combien de millions d'habitants bamisuku toza ndeka mwana komi na Kinshasa awa mais omona ana Kigoma afandaka awa soki na awa na Katome na Kigoma bayebi ete otuni pe oyebi André azaka ndenge nini oyo aza na baloksi mbebo rose boye mais rien bayebi na bango ete okomprendre na bavitese wana to bayebi na bango ete mais so okoti pesi moko boye omona batuni nani oyebi Olivier aza ndenge nini badetaye babia Olivier nangwaka omona bamemi oti na palais mpo bayebi ke stabilité ekontaka mpe na vitesse makambo yango ekendaka bongo c'est que soki ozwi déjà makambo ya bongo na vie il faut ye boprotéger yango on protège ta soki oprotège yango bien te ekendaka ntango okoma oluka orécupere yango ekomaka pasi okoma oluka okota bagwa nzoka ntango banda oso ezalaki nango bagwa te ezalaki nango normal toleka na biso po cameraman mpe lokola komo signale batalaka baexpression na biso ti mwa yo mo mpe mosusu operda mpe mo eloko mo bozalaki nango te lingomba paka ancetre aza na ye lingomba mpe azalaki na gaz naza kaka na gaz ce qui fait nalobi ke oza na bandali nalobi naa na kato naa na base nangwaka nafai na maître Giga Samuzu ozwi moto tu risques de perdre vie na yo po ya olanda nga c'est que makambu yango wana oyo olandi makambu olandi makambu yo kasi olandi nini. Donc voilà, qu'est-ce qu'il y a de ce, à part conférence de presse au Bosalaki, ba surprise eza nini oyo tant que porte-parole manager ya miel de son parole te yo ngo changer makambu na lobby awa nga naza ba tu lukwebo. Voilà. Ma stratégie, c'est sa question. Ma stratégie, ni besoin pour la question bien. Naza baati lukwebo. Baati azalaki nani na gouvernement. Oyebi te atanda oza na mboka a oyebi note. Te to so la musique. Yo te eza musique mais politique na banda ko na biso na Congo tellement mokate leka. Et côté pas mututu. Yo yebi yango te. Mais na pardon. Côté ça politique, tu es dans la chronique musicale. Bah tu le kwebo. Na gouvernement. Nazo créé alliance oyo ya union sacrée. Vous comprenez? Na groupe, naza porte-parole te. Naza cofondateur te. Naza kaka travailleur influent, collaborateur. Maman, ndenga nazo ebiso boye. Na 21e siècle toza vitesse. Tala Android déjà na vitesse ne. Mais bazo luka ba créer vitesse sur eleki Android déjà zappé. Là no pongi. Moto aza danger azate. Voilà. Moto to aza capable ya kosala volonté ya Nzambe katina. Ça veut dire quoi? Au moins tu ministère auto fandi na mopanzi na établissement o Mobutu Prince Bilamba Léon Etambe dio na bango nde babulaki bafandi eza zarte voilà basali plan na bango yango bango moko bakoyoko te atoza na boutique na Louvre atoza wapi bakoyoko te. Donc voilà, par alingo on a vu que le baming il faut tout ça langonga po badota la biso na lo baga mingi te soyo bito kata to kati non si ça nazo si ça bien la dernière question okozwa ngo nulle part makambo ata ba Denis Lesi basaka ba théâtre ata ba lité ya kanda basa yo kanga ye malem ba kopupula nene ye kutaza indini te aza dignité na miso sociale aza dignité
Pasteur. Aza dignité, inscrire ye na makambo ya dignité. Oh, nandeni poza pasteur ba warrior. Oh, yo mo ozobimisa déjà ba bêtise na. Te abi yete mami benga, ba benga kaende pasteur ba warrior. Il peut être pasteur à guerrier, n'engozolo baba warrior, toboité, mais aza dignité. Aza dignité. Aza déjà frappé. Ma casse. Mais yo mozo mona yo bino botala raté transformation ya moto. Otala te ya moto azaki bondenga zo kende lepe. Yo zo mona te yo zo tala ta ba défaut te que moto azo kende mabe. Mais il faut tala katati. Physiquement Nzamba frappa ka ko frapper ota na couleur. Ako frapper ota na forme moko boy. Comprendre? Voilà. A frappa na bandenge belé. Soka pimeli mbongo te ako frapper o kaka posono e bonga lisu te. Wana pesa ka ba frappa nzambe kaka. Ngana yaka na théâtre na comédie te. Yo ko kino ko seka mena zolo ba veri. Batu batala kanga batala ka jo. Afande la veri. Un bon tonton nga batala nga ba 1h30 nga mutu afandi atali nga 1h. Est-ce que yo mona kuna obwaka bato oyebi combien de personnes na obwaka? Na yaka na yo moni papier a. Ah papier te. Ah mais soko bosa na batu na bino otangi bakombo ata ba denile si bakoma na ba papier. Yo ça na été évident. C'est vrai là on makambo ba journaliste. De neli kana na papier pour kuno kende tenega beti ba désarme. Et ça des affaires. Ah bon non le ba vérité bon. Comprendre? Passer à Timbeli copie ça. Eza copie maman eza copie eza kutu bere. Oyebi combien ngana faire organiser bateau pour nous rebondisa frère nanga wata nga mona ko fanda ke mais makambo na koko bunda nanga guerre mais na médiate na koko bundisa nanga guerre mais makambo susu nga na mona ndire zoya nzoka eza nango ka bere. Il n'est pas regretter nango même avant sa mort. A regretter. A regretter yo. Te ye mutozo tanga. A regretter. Voilà. Que na sala berera boepoane. C'est ça. Na ndenga je fungwama. OK, merci beaucoup. Wana un message lancé par pasteur Denis Lessi. Te na lancé un message, te na pesi ka exemple. On peut faire exemple. Soulever ka pour essentiel et ça la ronde passe. Pour ta comportement. Ah, et ça la repasse. Comportement. Comportement d'un pasteur, d'un prophète. Comportement. Maman, toi aussi c'est un préambule. Toi aussi c'est un préambule. Toi aussi c'est un préambule. Tout le monde fait rigole à Jésus des nuances. Ouais. À l'ensemble là na tout artiste et tout. Ouais. Bah promotion moronaye na Wenge musique à maison mère. Bah royemba un album Dynastie. Mais tout le monde peut côté fali pour parler que ba sangani bazo sangana l'album Dynastie wana pour ba affronter. Qu'est-ce que tu peux dire par là que faire rigole à Julie Cantine ka sang sabana mai tout o ba mona ke baza moi baza moi aussi là abenda bango ba mata. O pe baza likolo ba matisa epé. Mais fali pour pas alobi ke ba o sangana na tina na ye. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Bandela question bien batu ba yoka. Question de bimi de bien. Album Dynastie fait rigole. Abengi batu o baza lokola nini? O baza kokita. Moi aussi. Te kokita pardon. Moni. Pourtant aux autres nous. Te na bi o baza kokita mona mama matisa bango. Kokita. Te bango nous baza démonter to kento zonga. Oui bi po ni batu baza démonter net c'est le scram. Poutine. Aza ewebi loko ezongisi yo ndiga comme moi flouana. Ezaka poizo doki. C'est le abeti banzembo bakake ngambe ekangi mboko ko sala déjà nzembo moko ekange binisaka bato za de makambo bambwa ya ba kirite banzembo ka tanga longo album na yembi ba featuring yembi nzembo featuring na faire libanga yembi na fali libanga voilà mais tonga kemikili emelie voilà mais aza kombo po yebi ndenge nini stratégie ndu le sengaka Afrika aza muto makelele yango moni azo vivre kaka tonga ko yako siéger na bruit na makambo ko yaka po aza da muto makambo ezalaka ba JDT aza na contrat ne JDT ta sali 12 chansons
azalaka na contrat na ye na maison na ye ya nzembo moko kaka il faut simba maison de production ye moko kuta okamwa ndeni mpe nayebi yango eza baprai eza baboite akobeta bato bakoya molopwe aza na bato nde bakosukola aza jide te okanisa kozanga 100 camarade akozala na 1 2 3 4 ntina 100 te bakamarade na kini oyo ye moko akokoma mpe na tshombo ne banzele baye abwakaka bapeti na nga ba Gisèle Mozizo abwakaka balisi balingi abwakaka ba Olga Ndombe abwakaka aza na bato bakoya mais PV ndenge bampv eza te mais bato bako mpo bablaise mpe babetaka Blaise Bula azozwa bato yokanisi ata weka obi atie libaya sikoyo boye 200 personnes bakoya jamais yo kanisi il faut naloba nini tozonga na album Dynastie yoka ata nani mutu na mutu aza na tane yango monika ata bango nyonso tu mutu na mutu akozwa mbongo mpe na huis clos na différent cachet na ye nde baosolola sikoyo ekobima ndenge nini bamiel bakoya te mpo bamiel baza na top basila te beritier bakoya te baza na top basila te dede frère akoki koparene bango te frère aza papa te frère aza papa te frère aza seule génération toboyi te ke mwana liboso aremplaçaka papa na famille comprendre mais papa mpe il faut ezalaka akufi mpo yo remplace ye papa mpe il faut ezala aza faible mpo yo remplace ye papa azobina makasi bongo aza na bomoi au lieu ya na idée on vient avec l'idée papa voici mon idée je voulais faire ceci cela boye boye yo parrainer yango mais nga na ko financer soko moni koza na la maintenant yo zo lingo financer kutu faire ba problème nda lukit et simba nzambe tozo senga nde nzambe vraiment ye moko akota makambo yango po soki makambo esimbi te bagero boluka bochata ya mike na fali esili akundoli nde ba problème basele oyo baza lokola ba demi fou po musique ezala monde ba demi fou yango na oyebi soki eza monde à part bato bakufa bemeli akutu baloba na bango te ba Serge Mabiala akomonela bango aza na problème sérieux na sele yo akoya te Eritia koya te Eritia koya te Eritia koya te ngai regret na ngai ezalaki kaka mpo bato entourage batikalaki na mokonzi ya mboka bazalaki mpe na idéologie te yo bwaki prêtre oparene ye dadi obenga père papa na yo po yebi ke ye formateur pe bana nende batu bino bana nende bwana makambo maintenant nzembo mususu okebwaka ka jibe mokonzi bawenge batu bakomo créer lango polémique omoni yokanga bakomo créer lango polémique wana ko ya po nini po batu ya bwania na sentir bako réveiller esprit ya patron ezate akoka obwaka jibe piana me abwaki kaka jibe piana moto pamba papa chéri binadam esili abwaka mokonza bawenge tango obwaka mokonza bawenge jibe kokozala na mokonza wenge ya jibe kokozala mokonzi ya maison mère depuis quand eza na ba musicien banguluma bakoya kaka ba musicien jibe baza ko babelaka maladi ya buka moto akotelema za te moto akosala honneur na za te est-ce que orchestre bon ekoleka maison mère depuis quand yo motala maison mère ebimisa neti mwana lokola héritier omona bana maison mère ebota ebimisa Fabregas to beaucoup tukotanga bakombo bafere siko so to bandi komata est-ce que jiba koza mokonzi wenge loba jiba azalaki mokonzi tango bango bazalaka abwaki ye kasi nga nazoloba kaka kia berera bongo esalamaka te bino bureau il faut bozalaka éveillé bozalaka lokola faible te boyelaka kaka te kosimbi champagne omeli il faut protéger gloire place ezowuta bapetite polémique wana ezalaka te
Vous comprenez? Bureau, il faut poser la efficace. Efficace na réflexion. Mais mon homme t'as une gloire naïe. Oui, parce que na nenga dali dali. Même sur prochain concert, alors ben après j'y vais pas me compter ba ouais. Abenga est déjà bengi. Yango do ça la polémique na disque. Abengi. Yango do ça la polémique. Bon, ça reste à suivre. Mais si koyo nenga to za boyo awa préambile. Préambile dans combien de titres pour tout citer. Sortie officielle c'est pour quand? Préambile na juillet déjà papa chef Azoya. Voilà. Déjà la duplication de ça la disque tant le 28 juin neto nini tozo bando préparer nengene préambile robima pour préambile to banda déjà to peut ça va le 18 juillet pour la sortie officielle il y a groupe P il y a ngomoko préambile ba tout